Batata, bamama, bandeko, mbote mpe boyei malamu na émission ya Sembo ya poko ya lelo. Ndenge bomoni générique, tokomi bongo na ntango ya Sembo. Merci na bino ndenge boza ebele, bozona na biso de partout à travers le monde grâce ya YouTube ya Canal Kin Télévision, oyo eza vraiment na impact makasi na niveau ya libanda. Merci na bino. Nde tolobaka yo ko Sembo, émission ya lisolo, Sembo, émission ya makanisi, Sembo, émission ya tokutanaka mpona kobeta politique mpe masolo masusu batali kita ekolo. Merci, merci mpona fidélité. Équipe technique au grand complet: Serge Makoso, Couparbola, Rodi Louadio, Samson Ilunga, Gimputu le grand maestro, Ibele Alwa oyo asimbeli biso YouTube. Merci na ye. Bozolanda biso na analogie mpe na TNT sur Canal Kin Télévision. Boyei malamu, bandeko batali. Ere moko tokomaki koluka ye, akenda wapi, aza wapi, est-ce aza na mboka, aza lisusu te. Lelo naza na plaisir, azongeli biso na Kinshasa après confinement, bien sûr. Bandeko batali, naza na plaisir, bozona biso en direct na poto, Babi Balukuna. Toza na ye awa na plateau ya Canal Kin Télévision. Mwana azongi na ndako na ye koya kobetela biso tu na nsima koya na Kinshasa. Babi Balukuna, coordonnateur ya ONG Action Concrète, ye wana na biso. Babi Balukuna, mbote. Mbote, ndeko Zulu. Esengo makasi komona yo, moniere mpe eza kaka. Ni idéologie toujours. Boyi bakula kala boni? We, Nzambe asali makambo monene na ndenge na ye. Confinement eyaki, maladie d'abord ezwaki biso, bandeko ebele bakufi mpe na kati ya maladie yango. Topesi bacondoléance na bafamille ya bandeko oyo bakufisi bato, mais biso mpe totika, Nzambe abikisi biso, alongoli mpe confinement, toza lelo libre, mais tozolata kaka bamasque yango. Kokóma na ngai na Kinshasa, nalobi nazonga nao na ndako, parce que oyebi bien, nabengaka Canal Kin maternité. Maternité. Naye maternité, nayokaki mpe nsima na nga moto epelaki na ndako, hein, donc incendie esalamaki na avenue du Port numéro 6, epai wapi biso mpenza tosali mosala, toyekoli. Et lelo boza kote oyo ya Huilerie. Je devais venir voir bainstallation, namoni bato nyonso, bamakoso, bamama Deo, ba Jacques Kalongi, bamari ya Mbongo. Okutana Sylvain te? Aza te. Asala journée ya dimanche, azali asala journée ya dimanche wana, moto asalisi baposo. Vraiment, namoni ba Laurent Fabrice, ba staff nyonso na mama Deo, parce que mama Deo aza monument. Monument. Aza mpenza bato oyo namoni kaka journée baswele te. Mama Deo aza bato oyo baencadre biso ti lelo. Toza na nzela ya politique, toza mpe na baassociation, mais awa nde tobimelaki. Alors, Babi Balukuna, impact ya Canal Kin na poto? Makasi, makasi. Il le fallait depuis très longtemps. Moi, retard wana epermettait bamosusu babima, mais lelo Canal Kin eye, tout le monde ne regarde que baémission ya Canal Kin na poto mobimba. Et il faut en profiter mpona yebisa yo, bozosala mosala moko makasi. Sans vous, on n'a pas l'information vraie, la vraie, l'information de terrain et l'information réelle, parce que lelo bato bazosala média, lokuta mpe eza mingi. Omona ndeko moko aza ministre, aza député, aza soki position nini, mpo aliberaka information échangée, eza bleu ekomi rouge. Mais bino awa botikali mpenza chaîne moko, boza kaka côté ya population, ndenge ntango biso moko mpe tozalaki. Donc ça, c'est une très bonne chose. Alors, Babi Balukuna, émission eza bongo, tokabolongo na deux parties. Première partie, tokosolola ONG Action Concrète. Deuxième partie, on ne peut pas prendre Babi Balukuna na plateau sans pour autant parler la politique. Donc oningi oninga te, tokosola politique mpe tokosola social, parce que ozalaki te, il y a quand même des problèmes na niveau ya social: mai mobulu, courant mobulu, kuluna ezongi. En tout cas, il y a trop de problèmes. Alors, première partie, Babi Balukuna, Action Concrète, tosoki wapi mpe tozokende wapi, ndenge nini, ntango oyo okuta yango? Action Concrète pour le Congo ezali association oyo bino bobimisa, parce que eza lelo na 11 ans. Période toza koimplante yango, nazoyeba ke toleka na basembo, toleka na baémission ya Ngonga Ebeti. Donc baactivité nyonso bino bozali kolandela yango. Tosala baformation sur la citoyenneté na baécole mwa ebele, tovisita baprison, tozali kopesa éducation morale civique. Mosala wana ebotaki mbuma. À un moment donné, basengaki biso tomema quand même bamatériel didactique na niveau ya baécole, parce que biso mingimingi tozo œuvre nano na domaine ya éducation. Lelo tomoni bakonzi ya mboka oyo baye sika baza kobunda mpona gratuité ya enseignement. Eza kokende ndenge ezokende, mais biso tolobi boye: gratuité, c'est bien, mais soki gratuité ezali eke qualité eza kolanda te ya enseignement, toza kolona dans le vide. Yango wana toza korenforcer programme ya mboka na likambo etali babibliothèque. Biso tomemi 30 000 livres, ndeko na ngai, sur fonds propre. Association ozomona oyo, est ce que bokobeta maboko mpona association na biso Action concrète pour le Congo? Tomemi 30 000 livres, eza déjà na kati ya Kinshasa. C'est déjà dédouané, pas de problème. Dédouané na mbongo na biso. Tozala te ke o bapesaki biso exonération, o IGF etala biso, rien. Biso toke normalement, tofuti badouane, tofuti nyonso, biloko wana nyonso ebimi. Mwa bambongo mike mike ya misala tosalaki awa oyo oyebi, eke kaka kuna. Biloko ebimi, bana classe, ndenge rentrée scolaire eza koya na Kinshasa awa, tozala bien implanté dans certaines écoles. Nakoki koprofite na biso déjà ke tozala na IG2 ya Gombe, école Don Bosco na Gombe wana, place affaires étrangères ezali. Toza wana déjà, toza installé bibliothèque, au moins 10 000 livres ozala place wana. Toza lisusu na Mont Ngafula, wana eza Funa, na complexe scolaire Ana Paolisi, totie susu 5 000. Wana na Mont Ngafula? Eza na nzela bypass, bypass, mais eza mingi ngambo ya Selembao. Totie école place wana, en face ya église ACK, totie bibliothèque place wana. Tozokende mpe na province ya Mai Ndombe. Oh là là. Na Kwamutu. Imagine, province lokola ya Mai Ndombe mobimba, bibliothèque eza te. Bana na biso bazoluka epai wapi bakosala recherche. Yango biso todécider, tobandi kokota sikoyo mpe baprovince. Bao mpe bakolinga koya korenforcer Action concrète na projet na ye ya bibliothèque citoyenne. Namonaka ba ONG ebele, bamama na bapapa social, toza na besoin na bango basunga biso, ne serait-ce que ntango mosusu batransport mpo tokóma ti bipai oyo moyen, bamoyen ya Action concrète ekomisa biso. Alors bibliothèque yango ezala mpona kokota, eza ofele? Eza bibliothèque de proximité, eza vers baécolier d'abord, parce que bango baza na besoin mingi. Tozoyokana na bachef d'établissement, tozoyokana mpe na baparent, ezosalama de concert. Bakoki kosala contribution moko symbolique, mais c'est une contribution qui permet à ce que livre ezala entretenu mpo eumela longtemps. Po imaginer, so toye na balivre, batangeli yango année oyo nyonso, ebebi, année prochaine to débourser su ba milliers de dollars mpona komema su mosusu mabe. Yango omoni, contribution oyo eza na kati wana eza mpona entretien ya livre na ya personnel. Parce que il faut kotia bato bazobatela. Action concrète, bamembre na ye baza kotravaille na kati mpona kobatela balivre, mpo esunga mwa bagénération ata mibale, misato, mine ya bana na biso. Est ce que balivre eza na page? Ezali, toza na balivre ya bane nyonso, ndeko Zulu, ya lelo na ya archivage, tout ezali. Tozotravaille en partenariat na bibliothèque ya ville ya monene ya Mons na Belgique. Na Belgique. Donc toza bapartenaire. Donc oyo nyonso livre bokutaka kuna na Belgique epai ya mindele, bana ya mindele batangaka to parce que bibliothèque, il faut aussi préciser, ce n'est pas seulement les écoliers, hein. La bibliothèque, c'est un lieu du savoir oyo mutu nyonso akokoya okuta balivre nyonso. Okutaka balivre ya scolaire te, okuta balivre ya cuisine, okuta balivre ya sport, ya art, ya culture, ya makambo ebele, ya médecine, ya droit, donc balivre ya économie nyonso ezali. Alors Action concrète pour le Congo ese limité kaka na likambo ya babibliothèque to ba action Toza sociale? Lisusu na baaction mosusu na domaine ya santé. Je préfère ne pas encore annoncer ça maintenant parce que nous travaillons là dedans po ekemba. Toza susu na baprojet na domaine ya eau potable. Mais topréféré tokembisa yango nanu. Tozosala mpe agriculture. Oh là là. Bilanga, parce que soki toarrive kokóma na autosuffisance alimentaire te, ndeko Zulu, ata baconstitution échange, ata basali baélection ya qualité, ata tosali nini, totongi banzela na basaut de mouton, soki libumu, ntango tolobaka social, tobandaka na komona libumu te. So tomati santé te, et puis totali éducation ya bana na biso. Donc makambo misato wana nde côté domaine oyo biso ezopréoccupe biso. Action concrète pour le Congo fonctionnera so Babi Baluku baza na Kinshasa? Jamais. Ou bien soki eza te, ça fonctionne normalement? Babi Baluku na problème na ye eza kaka ke aza moninga ya ndeko Zulu, basala na ye, aza moninga ya bajournaliste mwa ebele tozala na bango, ce qui fait que ntango Babi Baluku nazoya na barelation na ye ya presse, ezosala ke baprojecteur na bacaméra ezoya sikoyo kotala Action concrète. Même ntango Babi Baluku nazalaka te, bakambi ya Action concrète bazalaka na Kinshasa, bakambaka na bango, mais lokola bayebani na bajournaliste te, nde bokanisaka ke bazosala te. Alors lelo so tobi bango, toyi toya kovisiter Action concrète pour le Congo, pesa biso siège. Est ce que Action concrète pour le Congo, siège eza na Sanza ete te, na Mont Ngafula? Jamais, impossible. Justement mpe toyaka na Mont Ngafula, toza na avenue Mayulu numéro 28. Avenue Mayulu numéro 28 na Mont Ngafula, siège eyebani? Siège eza wana, ezalaka wana depuis des années, même na bastatut ebanda na siège wana kaka. Et puis Baextension nyonso totie, babibliothèque, soki olingi omona biso to olingi omona baaction, makambo na biso, il y a toujours un personnel ya association. Place tout oyo tolobi totie bibliothèque. So tokoti na kati ya siège, Oye na Gombe. ordinateur ezali, makiti ezali. Oye na Gombe, mais nalobi toza même na salle ya lecture, toza na baétagère, balivre nyonso, barayon nyonso, balivre oyo boyebi eza kuna. Moto azali azoyamba bino. Soki bozoluka président ya association Babi Balukuna, akoindike bino, bokutani na ye. Soki bozoluka relation juridique et relation extérieure, maître Mami azawa, bokomona ye. Soki bozoluka chef ya administration ya Action concrète, pasteur Emmanuel Ngindu, bokomona mpe ye. Et puis bandeko mosusu, Donc, c'est bien structuré. Coordonnateur ya Kinshasa, Sele Bampoka. Oh, na ye. Aza coordonnateur ya Kinshasa. Ya Kinshasa. Alors, qui est derrière Babi Balukuna? Nzambe na mwa mayele bapesi biso ndenge toza boye, tozalaka na besoin ya bato na nsima te. Voilà, alors bango bakoza biso na katikati. Toyambi na sembo ya mokolo ya lelo Babi Balukuna, coordonnateur ya organisation non gouvernementale Action concrète pour les Congo. Alors, prochaine action eza nini? Prochaine action ezali inauguration justement ya babibliothèque mibale oyo touti koinstalle na Kinshasa, hein. Donc je crois dès que rentrée scolaire ekoti, 2 semaines seulement, le temps totika bana basinstalle, baparents basisana na baécole, biso mbala moko toinaugure na Gombe. Bozala mpe informé na IG2 Gombe. Na Athénée de la Gombe wana? Na Athénée wana tozoinaugure yango. Semaine oyo ezolanda, toke koinaugure oyo ya Selemba oyo tolobi sur bypass. Soki tosilisi troisième semaine, toke koinaugure na Kwamutu, na Mai Ndombe. Tokokende mpenza kuna biso nyonso, toinaugure kuna. Ntango tokosisa nde nayobetela bino masolo moko ya politique na nango besoin. Ah voilà, on s'y attendait. Alors merci bao bolandi. Je crois Babi akokopesa bino adresse ya siège na ye, Action concrète pour le Congo, po ta mosusu bato mosusu bakoti sikoyo na bandeko mpe bafungoli batelefone na bango, bazwaki yo na katikati. Donc avenue Mayulu numéro 28 na Mont-Ngafula. Sinon banuméro ya telefone mpe ezali. Wana okopesanga na suka ya émission. Okopesa na suka. Alors, deuxième partie ya émission, toke na baaction sociale. Ça pose problème à Kinshasa. Boyeba lokola oye, okiti na aéroport ya Njili, otamboli, omoni nini ntango ozoya? Non, ya Ezokende ndako. Ya liboso na constaté que ba saut de mouton, pardon, ba travaux évolués, mais et puis baembouteillage oyo ezalaki hier, nga nalongwaki po heure wana mpena tozalaki mpo leka okoma aéroport fosala 4 heures du temps, mais j'ai constaté que baembouteillage est diminué. Wana oyo namoni na nzela. Sikoyo le reste, sur le plan social, namoni bandeko nzala eza kaka, ah, ça c'est clair. Et puis bamisala ebele nano esala, misala ezwami nano ebele te. Donc courant mpe toujours lotiliki, toujours problème. Nga moko epa na nga déjà, ndenge na ye boye, na espace ya bajour soki mibale soki misato, courant déjà, surtout les 2 jours soki 3 jours, courant eza te. Expliquez biso nano, yo outi poto, comment est-ce qu'en Belgique bagérer Covid-19? Oui, Covid-19 ezalaki géré avec beaucoup de sérieux, parce que même ndenge nga nazongi awa boye, avant nakota na mpepo, il fallait nasala nanu test na espace ya 2, 72 heures. Test wana epesa positif avant nakota, et négatif, pardon, avant nga nakota avion, na produire document ya hôpital. Nakendeki, basali nga test, très bien, et puis nabimi. Mais soki tozongi sikoyo na gestion ndenge bafonctionne nango, c'est-à-dire que bautilisaki technique wana ya confinement mpona kopermettre ke bao baza nango base manifeste et se manifester, disons, et puis bakende kozwa basoin. Ebele mpe babiki, hein, tozomona kaka côté ya kokufa. Kokufa. Mais oyo bakufi bakozala baza moke par rapport à baoyo mpe babiki. Mais baoyo babiki, âme nyonso tozoregrete yango. Mais bagouvernement ya bamboka wana ya libanda egere yango na lokuta te, c'est-à-dire que moto aza na nani, Covid te, bakosaka aza na corona, non, wana esalami te. Ce qui est aussi sûr, bakisi batraite bato mpena, bamachine oyo ya réanimation ezalaki ebele, ezalaka toujours déjà ebele, contrairement na oyo toyokaki awa, bamachine ezalaki parfois komanke. Donc gestion vraiment mundele. Bon, tozoluka mpe tokomaka lokwa bango, peut-être même mpe toleka bango. Développement nyonso il faut esalama de façon adaptée aux circonstances et aux conditions ya mboka moko boye. Oyo ya biso mpe développement il faut esalama na ndenge nango, mais tozala quand même na vie moko décente, tozala quand même esalama de façon humaine, mpo ezala te mutu ya Congo so bakompare ye na mutu ya États-Unis to mutu ya Belgique. Ozotala mituni, omoni ya mindele, olobi oyo mutu, mais ya biso bando mituna mutu to mutu te. C'est ça le Awa biso awa, test ya Covid 30 $, équipe ya test peut voyager 30 $, équipe ya riposte basali bango ebele, bazwa salaire te. Lobi batombokaki na UNRB. Voilà les tableaux noirs. Non, là, il y a un problème. Mais ici, il y a un problème sérieux pour la gestion. Ce que je peux d'abord confirmer, c'est que même oyo ya poto mpe eza ya kofutisa, eza ya ofele te. Nga par exemple, na Belgique tofuti 46 € na hôpital. Mais yo ofuti, mais baagent baza payé, personnel eza payé, ce n'est pas le cas. Esika nalingi kokóma mpona koloba ke bao bazogérer na Kinshasa, lokola mbongo ezokota, surtout na likambo etali bavoyage. Mon frère, ça fait combien de mbula oyo biso tofutaka Go Pass? Tobandaka yango na 50 $, toyei kokóma na 55, y compris ya ville ya Kinshasa. Mais balobaka na biso eza mpona kochanger, kobongola aéroport. Mais kobongola aéroport, est ce que obika aéroport ya Njili eza le seul aéroport na monde ou parmi les seuls, mpo nakenda partout te, parmi les seuls aéroports oyo nga na leka oyo même wifi ya gratuit ezalaka te? Mais na baaéroport mosusu ya monde, quand tu es passager, tu entres dans la zone aéroportuaire, automatiquement oza na wifi ya ofele, ce qui permet ozala en communication. Na communication na bao baye kozwa yo, peut-être na compagnie d'aviation. Billet moko compliqué, il faut koprolonger yango to oracheter billet. Mais zone wana oyo ya biso ya Kinshasa, okozala na kati, bato baozela libanda, oza na wifi te. C'est un problème, alors que tozopesa ba 55 dollars na porte chaque fois avant tomata. Et puis soki oyo kobakisa sikoyo na makambo etali gestion ya Covid, bambongo nyonso calculé par semaine, il y a combien de compagnies d'aviation elongwaka Kinshasa ezokende poto na oyo mpe eza koya? Donc compagnie lokola Ethiopian, sans faire leur publicité, baza du lundi au dimanche, bautaka libanda, bachine, babelgique, bamboka kilikili, bafrance, ekitaka awa. Compagnie misusu baneti ba SN ya babelge ezali awa. Même Kenya Airways. Même Kenya Airways. Bacompagnie presque nyonso internationale wana tobenga bango bongo, bakitaka na Congo awa au moins moke eza trois fois par semaine, trois fois par semaine. Mais calculez, si dans chaque avion moto oyo afo amata, il faut asala test ya Covid, afuta 30 $, mais personnel ya place ya Covid azala payé te, là il y a un problème, là il y a un sérieux problème. Voilà, oyo na Kinshasa, insécurité ezongi makasi. Na Kiseso, bakuluna bakoti na centre de santé, baviole deux infirmières, bapanzi nyonso tu. Oyo na Kinshasa, église ekabwani. De l'autre part, Soni Kafuta, côté mosusu kombo nani, Dodo Kamba, mpo na likambo ya Ronsard Malonda. Commentaire ya bayebi balukuna. Bon, ya liboso nanu, likambo ya insécurité, il faut dire une chose: moi je suis convaincu que ce n'est pas le citoyen lambda qui organise l'insécurité. Je doute fort, parce que nayoki, natali na télévision, balobi eza baketch moto ezosala yango mingi. Baketch mpe eza. Bazoutiliser baketch. Nani, enlèvement aussi. Osala. Eza baketch na kuluna. Maintenant, yo oyebi mboka na biso, le simple petit chauffeur taxi et le simple monsieur qui cherche par la voie ya transport en commun mwa revenu mpona koliesa famille na ye, est ce que citoyen lambda akokozwa risque ya kotia ketch na ye ebanda koenlevaka bato na nzela pendant qu'azozela versement na ye ya 20 $ na pokwa? Na pokwa. Donc là, moi je commence à douter que eza bacitoyen ordinaire moto baza à la base ya eloko wana. Je crois qu'il y a des gourous derrière cette histoire. Ces gourous là doivent cesser, parce que même s'il faut faire passer un message ya que mboka eza na insécurité, même s'il faut passer un message ya que bato baza kotravailler na service ya sécurité baza désorganisé, même s'il faut faire passer un message ya que pouvoir oyo ezali sur place ezali eza kozwa makambo ya main comme il se doit te, mais c'est quand même des citoyens, des paisibles citoyens oyo baza kozoka, oyo baza peut-être kokufa, bamama bazozala violé. Mais ayez pitié de cette population. Ça fait plusieurs années à l'Est tozolela baviol et ainsi de suite. Mais soki ekomokoma ntina capitale, ezokóma na babisika ebele, makambo ya insécurité, baviol, bana na biso bake kotanga, baviole bango, biloko nyonso wana, ça doit interpeller. Donc il y a des gourous derrière. Ekomokoma on dirait makambo ya bamouvement armé oyo tobandaki koyoka ke non, bato tel bazalaka bakonzi na Congo, mais baza mpe na nsima ya bamouvement armé. Donc ekomokoma ndenge wana, boza na bagourou na nsima oyo baza koorganiser l'insécurité à travers ces ketch et ces transports en commun. Mais il y a aussi autre chose où il faut insister dans le même registre: la pauvreté peut aussi être à la base ya makambo ebele, parce que Le petit citoyen oyo azoya kopapa machette, il est recruté par le gourou dont je parle, mais quand même bazo faire miroiter ye un 10 000 francs, un 20 000 francs, il accepte ya kokende kopapa. Moto aza na souffrance lokola ye. Là, il y a un problème. S'il n'y avait pas la situation sociale difficile que nous traversons, je crois que même bagourou balinga bazanga bato ya korecruter pour ces sales besognes. Bala basali ya Nzambe oyo baza censé ya kopesa biso exemple bapanzani. Bon, je crois que wana okoti na dossier ya Ronsard Malonda. Voilà. Ah, mais nakoyebi soki nga mpenza mikolo oyo nalingi mingimingi bato bayeba nao makambo Action concrète oyo mpo bana na biso. Natali même bafrançais oyo ezobima awa, natali même baexamen d'état, nayebi te baoyo bacorrigeaka baexamen d'état wana. Soki batali état bafeuille, bana na biso bazorépondre. Bon, ntango mpe ya mosusu bazwaka ba 50, ba 60, ba 70%, je ne sais pas soki ezalaka sur base ya nini. Donc baoyo bacorrigeaka bayebi état nini enseignement na biso ezaleli, parce que l'enseignement, ce n'est pas seulement l'enseignant bafuti ye. L'enseignement, c'est le résultat. Résultat nini ezobima na mitu ya bana na biso? C'est là le problème. Mais brièvement, nakoki quand même se permettre koyebisa yo que na dossier ya Ronsard Malonda, moi, je ne suis ni pour ni contre quelqu'un. Regret na nga eza kaka ke soki na Congo tozolobela bakombo ya bato, namonaka baesprit ese surchauffaka makasi, soit des gens qui sont contre des individus, soit des gens qui sont pour les individus. Mais soki osengi na bato baya tosala manifestation mpona qualité ya enseignement, omona moto akoya te. Mais soki obengi kaka ono tete ya ndeko Zulu na parti na bango sakata loi individu tel telemela ye. Voilà plein. Et là, il y a un problème. Mais soki sikoyo tozongi likambo yango moko moko wana ya ndeko na biso Ronsard, qui est aussi un jeune comme nous, hein, qui est une tête bien faite, qu'on le dise quand même. J'ai suivi le reportage, il y a parcours na ye. C'est quelqu'un qui a œuvré dans ce domaine-là. Je ne suis pas contre lui, mais biso na idéologie na biso ya raisonnement politique toza nango, je me demande pourquoi nous devons continuer à parler de cette institution CENI. Pourquoi? Soki oyoki bamboka ya Afrique oyo babetaka masolo ya CENI, CEE, commission électorale, commission ceci, ezaka bamboka moko sous-développé. Normalement, élection faut organiser la ministère intérieur. Bien sûr, mais lorsque maintenant ce ministère intérieur ezali chapeauté dans un esprit ya baparti politique, là, il y a encore un grand danger auquel nous ne savons pas nous appuyer. Donc il faut d'abord restaurer l'administration ya Congo. Soki administration eza malamu et service ya population eyebi population na ye, commune neti ngai naza boye, naza wana Mont Ngafula, na mwana Mont Ngafula, bourgmestre na biso na administration na biso eyebi même nga te, eyebi nga te. Nga nakoyebi po alekaka na TV peut-être ke bourgmestre yeyo, mais ye bourgmestre, soki okoki kotuna ye bacitoyen oyo ya commune na ye. Donc problème ya recensement. Recensement, et ça, c'est l'administration qui doit faire ça. Mais quelle administration qui est corrompue? Quelle administration oyo tonommé ntina basecrétaire généraux ya baministère bakomi kokoma bato ya baparti politique? Quelle administration oyo babourgmestre bazali nommé alors qu'ils devraient être élus? Quelle administration, même les colonels oyo bamajor oyo badirigeaka bacommune baza na batendance? Il y a un problème. Maintenant, parlant des élections, ata bakamati ndeko Zulu, balongoli Ronsard Malonda, batie ndeko Zulu place wana, tokofundoka dans 2 mois, dans un an, dans 3 ans que oza corrompu, oza moyibi, e okochange mpe situation ya vie ya yo. Tokoconstate okomi na bajeep ya minene, tokoconstate osomi bandako ya minene e tokolobaka oza moyibi. Donc même basango oyo bozoprésente lelo ke oyo tokotia ye na CENI, sango ya malamu yeyo, akokomaka moyibi. Mais comment expliquer en République démocratique du Congo la politique paye bien? Tout le monde aime ça, la politique. Mais parce que c'est un pays oyo bato bazocomprendre te, eza pays oyo situation sociale ezodérange makasi. Mais bato bazosala bademande d'emploi na baentreprise kuna mpe susu, mpo baengage yo, fo ozala motu ya famille to ya ndeko ya tribu oyo ezodécide mpona engagement ya bato yango. Bato batali babi: bon, soki élection emonani, nakangisi mwa mbongo na nga to nateki lupango na nga, nayebi eloko ya politique ata moko te, mais nake kaka kopostule nanu na fuba mpe nabimi député. Et d'ailleurs, je vais te dire une chose: soki otali parlement na biso ya lelo, c'est quoi comme parlement? C'est un parlement familiarisé. C'est un parlement où la plupart de ceux qui sont devenus ministres ou qui sont partis appelés à d'autres fonctions, ba suppléants na bango bakoti parlement, c'est soit leurs épouses, leurs enfants, leurs cousins, ainsi de suite. Mais si le Congo doit avoir un parlement de 500 membres, où nous avons 300 membres de familles, acteurs politiques réels, comment allons-nous attendre de bonnes lois et des lois sérieuses? Il y a un problème. Alors, mpo nini Congo ezokoka komata te? Il y a une raison, mais on n'arrive pas à décoller. Mais ndeko nanga, nauti oloba awa, mboka etambolaka na mibeko. Mais awa na Congo, bato bazokende parlement eza banani? Soit il faut banana ofingaka, bayebi baluku na ntongo poko, balobi: "Ah, ovwe mutu na biso ye po afingaka." Mais yo posalaka yango, bayebi. Nga natikala. Maintenant okomi donneur de leçon. Tikala kofinga mutu te na télé. Maintenant tu étais chaud na eloko wana nini? Sept. Tu étais chaud. J'ai toujours été chaud, j'ai toujours été chaud. Namoni sikoyo mpona okomi. Te, kasi âge mpe futa. Voilà. Ntango ozopusana na mbula, ozotala makambo babi baluku na oyo ya 2011. Mais puis babi baluku ya 2020. Beaucoup plus de maturité, on a compris beaucoup de choses. Même makambo oyokaka, mon frère, oyo balobaka: "Oh, tel traître, tel traître." La question principale qu'il faut se poser: il a trahi qui ou quoi? Soki balobi: "Non, il a trahi quelqu'un", va fouiller là-dedans, tu vas voir qu'il y a un problème. Mais soki balobi: "Non, il a trahi une idéologie", là il y a un bon débat sérieux oyo esungaka mboka na badéveloppement. Mais généralement, on dit toujours: "Il a trahi quelqu'un." C'est là il y a un problème. Tel quelqu'un on a, mais la personne qu'on a trahi soi-disant, est-ce qu'elle, elle est correcte? Vous voyez le problème? Yo bapekisi yo, babi okotaki na porte oyo mpo na nini? Mokonzi no aboya tokota na porte oyo. Yo oyo franchir porte wana, oza traître. Mais lobi mokonzi na yo moko oyo balobi yo trahir ye akoti na porte wana, boyebisanga sikoyo traître. Alors babi, na Congo eza libabe ou bien Nzambe apesa biso mokongo po tozwa ata babela mike mike lokola mai na courant? Mobutu atonga Inga. Tant tozali bana mike, mpo biso toya bana Mobutu, tant toya bana mike, courant akokende te. Mais lelo toyeba même baterme, badélestage, bafeder, babiloko ebele ebele ezala na kati ya bacabine wana. Banini lisusu? Délestage, feder, na bafusible na biso toyeba mai na courant pose problème. Babiloko élémentaire, babiloko mwa mike mike. Manque de volonté politique to Nzambe apesa RDC mokongo tout simplement? Non. Nzambe apesa RDC mokongo te. La preuve, il y a tous les pasteurs oyo bazokabwana, tout ça, mais ce sont déjà des pasteurs bakambi ba âme ndenge tolobaka. Le problème en RDC, c'est un problème pas d'homme surtout, un problème de projet. Est-ce que tu as constaté que tozwi pouvoir ya sika, tokenda na élection trois fois, il n'y a jamais eu un débat de confrontation de vision entre les candidats présidents? Un débat contradictoire. Il n'y a pas eu. Il n'y a pas eu. C'est là le problème. Maintenant, sur base de quoi nous avons élu ces gens? Parce qu'il fallait toyeba neti na 2006, entre Jean-Pierre Bemba na Kabila, na Kabila Joseph, nani projet na ye eza plus intéressant pour na biso population. Toyoka nanu Jean-Pierre Bemba aloba na Kabila oyo ya ye keleki ya ye, Kabila mpe alobaka ya ye eleki Jean-Pierre Bemba. Nsima totranche biso. Totranche biso na population. Bino ya Kabila, on dirait eleki ya Bemba, to l'inverse. Mais il y a pas eu ça. Na 2011, entre Esusu ndenge moko. Etienne na Kabila. Esalami te. 2018, Fatshi, Fayulu. Esalami te. Ramazani Shadary. Et puis, qu'est-ce qui s'est passé finalement? Oyo aleki, ntango aleki mbala moko, parce qu'il y avait absence de projet, 100 100 jours. Parce qu'il y avait absence de projet, Vital Kamerhe s'est retrouvé dans la difficulté de vite construire quelque chose avec son allié pour pas présenter biso. Mais c'était 100 jours. Mais bon, les 100 jours, la gestion est encore au boyebi, sinon il n'y aurait pas eu de procès. Donc, la conséquence est là, c'est le projet le problème. Nous avons peut-être des bonnes têtes, des bonnes personnes, mais et pour aussi les bonnes personnes là, baza toujours combattu, toujours combattu. Mokolo Congo, population congolaise va comprendre que les bonnes personnes, on les vilipende, les mauvaises, on leur facilite le passage. Mokolo Congo là, pour détecter eloko wana, ekosunga mboka. Les bonnes personnes sont celles qui portent des projets. Des manque de volonté politique de la première projet. Projet, papa. Tuna batu nyonso wana bazalaka ntongo mpoka parti na biso, leader na biso. Tuna esiko bon leader na bino, c'est bien. Ekolo na yo, makambo tu abunda, bon projet eza nini? Oyebi bato boni nga nayebi baza koganga lokola biso bakota baparlement, balobaka rien? Oyebi te, oyebi te, oyebi te. Naotuna mituna. Oyebi bandeko na biso ebele tozala na bango mpe monoko ebele, mpasi bamona ndeko Zulu alobaka, babi alobaka, bango mpe bakóma koloba. Mais bakoti parlement, tozozela bakoma, babimisa loi, babimisa projet, bacontredire, baconvoquer baministre. Pour convoquer un ministre, mon frère, permets-moi de le dire. En suivant le projet 100 jours, j'ai regardé les têtes que nous avons au Congo. Baministre na baancien na baoyo bazalaki place wana, mais il y a des têtes. Tu penses que motu lokola Sele Yalaghuli wana, oyo alekaki comme ministre ya Finance, non, oyo alekaki Ah, ministre ya Finance. Non, alekaki na procès 100 jours. Ah, Henri Yawa. Ozui même celui qui était l'ami de Vital Kamerhe depuis longtemps, Pierre Kangudia. Pierre Kangudia. Ozui Bitakwira. Mais quand j'ai suivi ces gens, en dehors de les combattre politiquement, parce que bazalaki na famille politique opposée à la nôtre, mais ce sont des têtes bien faites. Tu crois que tu peux aller au Parlement et convoquer Bitakwira sans matière? Aïe, mais il peut te rouler et puis azongi sous la poste d'un ministre tranquillement, parce que le député qui est en face n'a pas de matière. Donc, il faut penser à ceux que nous envoyons au Parlement, bazala. Ezaka te po bafingaki to bakritikaki. Bazala na matière, na projet. Ba oyo bakende gouvernement, il faut bazalaka na projet. Nous avons aujourd'hui 65 ministres. 66. 66, y compris le Premier ministre. Mais combien de ministres parmi les 66 sont porteurs de projets pour leur ministère? Voilà. Bayina Lukuna, il y a un problème oyo ekomi ba proportion moko inquiétante, le tribalisme. Commentaire ya Bayina Lukuna. Non, tribalisme, bato basalaka tribalisme baza na mayele mingi te. Parce que soki réfléchir bien, mon frère, veste oyo olati wana, couturier, je suis sûr euti libanda na Poto. Couturier oyo atongaki yango, oyebi ekolo na ye? Oyebi mboka na ye? Mbongo na biso tozotia na babanke awa, hein? Oyebi banke wana eza ya mboka nini, euti na ekolo nini? Tout ça, biloko ya kolia toliaka, bengaka moto awa: "Nalingi shawarma, nalingi kolia boye", euti ekolo nini? Cuisinier oyo aza na nsima ya restaurant wana azolamba, oyebi ye? Mais pourquoi soki tokomi na débat politique, même bamédecin oyo batraitaka biso, soki obeli awa, baomemo na centre hospitalier ya pembeni, okomi kuna, otie liboko, bacu batonga to babenda makila, moto azobenda, est ce que obandaka na kotuna ye oza ekolo nini? Wana ozobela, sozoluka nanu traitement. Donc les gens qui amènent le tribalisme dans la politique, ce sont justement ces acteurs politiques dépourvus de projets, oyo baza na projet te. Bango nde balingi sikoyo kodiviser population mpo bacacher insuffisance na bango ya kozala na projet mpo esunga mboka. Nde bango wana bazomema biso na division. Mais soki yo oza population ya mayele, oza citoyen congolais ya mayele, pourquoi tu vas t'embourber derrière ton frère ou l'ennemi de ton frère, l'ennemi politique bien sûr ou adversaire politique, qui est d'une tribu autre ou la tienne? Il faut arrêter ce débat-là. Et ça, c'est ça qui nous fait penser un peu au maréchal Mobutu. Parce que à son époque, qu'on le veuille ou pas, tango Mobutu, on a connu, nous, par exemple, au Kasaï, des gouverneurs comme Bangala Basila, qui étaient d'une autre province. Mais on permettait des gouverneurs, tout ça pour que l'unité nationale ezala. Lelo yo bameka kozwa yo Kasaï, batia yo gouverneur na Bakongo, na asi même une semaine okobima kuna te. Bakosala to okima. Makambo oyo tomonaka ya bamama Mimi eza moke, bakobamba yo makambo longwe. Bazwa yo ndeko Zulu, batinda yo na Katanga comme gouverneur, okomona kaka ke bakosala to babengana yo, soi disant oza ya kuna te. Mais le Congo nous appartient à nous tous. Quand on viole les gens à l'Est, ça nous dérange nous tous. Quand l'insécurité, babomaki neti député oyo namonaki na Bakongo. Nani, suppléant ya Atou Matubuana. Ça nous a dérangé nous tous. Quand tomonaki biloko esalamaki na Kasumbalesa, bazokende kodéranger na frontière, frontière, ça nous a dérangé nous tous. Je pouvais dire: "Ce n'est pas au Kasaï, ça ne me concerne pas." Mais ça nous concerne parce que c'est le Congo, c'est l'héritage que nous avons de Lumumba, de Kimbangu, de Kimpa Vita, et de Tshisekedi, de Laurent Désiré Kabila, de Mobutu. C'est cet héritage-là que nous avons de Kasavubu. Donc, bato bamema biso na badébat ya bas étage, biso toza kuna te. Bayina Lukuna, est-ce qu'il faut tozonga na élection à suffrage indirect, un seul tour, mais président ozala élu epai ya badéputé? Proposition ya Ngoyi Kasanji. Badéputé nini? Badéputé nationaux. Na yango natuni. Proposition ya Ngoyi Kasanji. Badéputé nini? Oyo kaka touti oloba, makambo ya moralité na makambo ya manque de projet, là il y a un problème. Soki badéputé yango bazalaki sérieux, je ne parle pas que de ceux qui sont ici, je parle depuis touta kuna parlement wana, nauti komona badéputé oyo bazo se distinguer jusqu'ici. Namoni ndeko na nga Jean-Jacques Mamba, il travaille bien. Namonaka kulutu na biso Henri Thomas Lokondo, toujours très efficace dans son travail de parlementaire. Mais il y a quand même 500 députés. Où sont passés les autres? Ils font quoi? Ils disent quoi? Ils font quoi? Il y a encore des députés, les frères que je ne cite pas, je ne suis pas contre eux, comme Ados Ndombasi, namonaka azalaka mpe très dynamique, Henriette Wamu mpe azalaka dynamique, namonaka aza très active. Donc le problème maintenant, c'est tous ces députés qui sont là-bas, production parlementaire eza nini? Mais retiens une chose, mon frère, soki ekomi ke badéputé wana bakende koponela biso chef de l'État, chef de l'État, oyebi ndenge mbongo etambolaka na mboka te. Oyo kutu ya bagouverneur awa. Gouverneur. Na tuvi na basénateur. Tomoni baaventure na ya basénateur, sikoyo ya président de la République. Mais wana, c'est-à-dire toteki mboka epai ya individu moko boye, mpo individu wana so aza na mbongo na ye, abengi député nyonso, 1 million, 1 million, 1 million, 1 million, ayebi ka kogagner na ye, mboka ekomi ya ye. Donc il faut arrêter avec cette incongruité. Ce qu'il faut ramener, c'est même une élection à deux tours, où au premier tour, nous voyons sur beaucoup de candidats lesquels sont plus imposants sur base de projet, to confronter bango, ba alliance oyo ezosalamaka en aval, esalami en amont. Oyo aza fort akangai na baoyo baperdre, oyo kuna baperdre, baconstruire projet, baye na débat contradictoire, toponi sikoyo baoyo baza efficace. Bango mpe ntango baye, balongoli haine, basangani mpe na baoyo mosusu baperdaki, mosala esalami. Soki Kongo ekomi Kongo ya haine, tour na yo, biso faut tobatama, tour na nga, yo faut batama, tour ya moninga kuna, ye faut abatama, mais tokokende de génération en génération ntina bakoko na biso, Kongo oyo ozalaka ya division. Alors coalition FCC CACH ezo développer mboka to tozosonga nsima? Nazokipe bango te nanu pour le moment. Il y a un moment où nakoyebisa yo, nakoya na biso lelo naye makambo ya bana classe na biso. So nakoti na débat ya coalition ya CACH to débat FCC. politique FCC na CACH, mais mon frère, il va falloir sembo mosusu ya ba 2 heures du temps, makambo eza ebele. Alors bino bana poto, ndenge bomonaka situation politique en RDC, mais vous jugez ça comment? Non, la situation politique, tokipaka nanu baacteur te. Oyo edérangeaka biso ezaka soki telefone esonne, otali boye, bayebisi yo ndeko tel azobela awa boye, mbongo toza nango eza insuffisant, tokomaki na hôpital, balobi faut kaka autant. Mpo so tuna bango, mais sur place kuna autant wana eza te, bayebi so oyebi situation tozosala te. Deuxièmement, ceux bakufi, heureusement aussi mesure oyo ya matanga. Matanga. En tout cas, ça c'est coup de chapeau. C'est la seule chose on amoni jusqu'ici, changement, hein? Changement eza wana. Parce que modèle tokomaki kokomisela matanga feti, on préfère s'appauvrir mpona kosala feti ya moto akufi. Feti. Au lieu tolela. Ça, il y avait un problème. Donc, ntango téléphone esonaka, on est inquiété. Neti boye rentrée scolaire. Ndenge ayo olakisi ngai, bayeba lokuna na terrain, mais ozomona déjà baproblème oyo olukeli ngai mpo bandeko, baneveu, batante, bandeko faut batangisa bana na bango. Donc tout ça, c'est un problème et c'est ça qui prouve à suffisance que la politique, parce que mboka etambolaka na bapolitique, s'il n'y a pas une bonne politique pour l'éducation, il n'y en a pas une pour l'économie, il n'y en a pas une pour les social, il y a un problème. Et finalement, même la politique culturelle n'existe pas. Il y a un problème et les gens sont en train de vivoter, de s'auto-prendre en charge. Ndenge ya Chichi alobaki, prenez-vous en charge. Mais oyo prenez-vous en charge ya social kaka, tobundana, to survivre. Alors bayeba lokola tozochite, Serge Makoso, combien de minutes maintenant nango? Voilà, babilanga 4 minutes. Alors bayeba lokuna lisolo akobata esila, ebetama su te. Na combattant, c'est-à-dire? Bacombattant na poto, masolo wana esila. Bazali. Parce que nous avons un opposé à la tête du pays. Terminé cette histoire. Bacombattant bazali, bacombattant bazali. Sikoyo baorevendiquer sur nini? Baorevendiquer sur nini? Mais est ce que bacombattant bayebisaka bino ke bazobunda contre baindividu? Nde bango bazobunda mpo na nini? Mais makambo na uti oloba awa, bato bazolia te, tokobundela yango te. Makambo nazoloba awa, bato bazotanga na condition difficile. Nauti omona reportage ya mboka moko, je crois Malemba Nkulu ou quoi, bana bazotanga, baye kosala test ya TENAFEP, je crois, mais bavandi na babanc. Mwana olie azwa mayele ni avanda dans de bonnes conditions pour réfléchir à répondre, avant nano na briquet moko oningana mpe akwei. Sikoyo mayele, soki aéchoué na examen wana, est ce que eza mpo azangi mayele to mpo etango mosusu mpo asala yango na condition ya malamu te? Donc tout ça, ce sont des choses oyo combattant abundelaka, hein? Le Congolais, depuis plusieurs années, nous n'avons pas de carte d'identité. Qu'est-ce qui fait office de carte d'identité? Carte d'électeur. Permis de conduire kutu toza nango mpe lisusu pe te. Eza contre baindividu te. Et puis le combat oyo combattant amenaka, na compréhension na nga, je crois que c'est un combat qui ira jusque à l'infini, parce que tous les jours ici, même baÉtats-Unis oyokaka, même bafrance oyokaka, malgré développement oyo toyebeli bango. Mais il y a toujours un combat là-bas pour faire mieux, pour perfectionner. Donc le combat ne finira pas parce que ton cousin est devenu ministre. Le combat ne peut pas finir parce que ton ami est devenu président. Le combat ne peut pas finir parce que ton frère est devenu sénateur. Le combat peut finir soki bien-être social ekomi. Alors, Babi Balukuna, à part ONG Action concrète pour le Congo, Babi Balukuna, c'est politique. Oui. Tokosituer sikoyo na niveau nini? Na obenga bino kala. FCC CACH. Na obenga, est-ce qu'au Congo d'abord il y a des partis politiques? Oui, PPRD ezali, UDPS ezali, MNC ezali, e baparti ezali. Babi Balukuna, ce n'est pas yo moto okoloba kopesa, eza kinois. Oyebi baprojet na bango? Oui, baetalaka baprojet de société na bango. Oyebi yango parce que soki bazali, seke faut oyeba projet na bango, baprojet idéologique na bango. Oyebi yango? Oyebi te. Olobaka journaliste, batunaki question te, oyebi te. Mpo soki oyebaki, mbele oyebisi ngaka parti tel, projet na bango eza tel. Si déjà bacandidat président na bango baza na projet te, il y a un problème. Mais Babi Balukuna mpe, tu as des comptes à rendre à Kinshasa parce que Il faut créer baparti. Mais toboyi te, tu as des comptes à rendre à Kinshasa parce que tu as trahi. Mais voilà, biso mambo ya trahison. Tu as trahi. J'ai trahi. Bato balaka kanda na yo. Bato oyo. Balaka kanda na yo. J'ai trahi qui? J'ai trahi? Po babaki mwana ya tout d'un coup suite nsima. Non, naza mwana idéologique. Idéologique. Ya président Étienne Tshisekedi, ça c'est clair, ça ne peut pas changer. Mais maintenant, entre ça et la politique active, c'est autre chose. Même moto oyo nga naza nayeba ninga, soki naki moninga, soki moto wana azotambola malamu te, je dois critiquer. Maintenant yo, mpo na yo, idée na yo ke mpo nazala na trahison te, faut nasala nini? Nazala wapi? Faut nalalaka na Limete? Idée no nini? Babi Balukuna, optimiste pour le développement de la RDC? Ça va marcher soki tolongoli makambo mabe nazoloba awa. Totika kopersonnaliser badébat, totika kofamiliariser parlement. Basuppléant faut ezala bato ya sérieux, bato baza na projet. Bacandidat faut ezala bato baza na projet. Ezala na parlement, ezala na baprésidence, ezala partout, bato faut bazala na projet. Les pays ne se développent que sur base des projets. Ezala bafrance, baamérique, bachine, ça ne se développe que sur base des projets, lesquels projets doivent être réels, viables et vivables, palpables. Ça ne doit pas être des projets où vous créez na sima bobimisi Jamal. Non, ça doit être des projets où nous sentons que les choses se font. Voilà, ben, normal, mboka lokola Congo, avec tout ce que nous avons ici comme charpentier, menuisier, ba maçon, mutu ya 82 ans, nani Jamal wana tomonaki nde mutu bazwaki 50 et quelques millions, baconfier ye pour une société écran qui n'existe pas réellement. Ye nde atongela biso biloko, bamaison. Et puis Congo, est ce que eza na besoin ya maison préfabriquée? Congo, maison préfabriquée, Congo? Alors ozali na poto, tokomi na suka. Quelle est votre appréciation par rapport à l'Inspection générale à finance? Mais c'est une très bonne chose. Le frère Alingeti Jules, c'est quelqu'un avec qui on a été aussi dans d'autres services de l'État. Nous avons travaillé ensemble. C'est quelqu'un qui est en train de démontrer ce qu'il peut faire. Et ce service-là, on en avait besoin, mon frère. Tu t'imagines, na niveau ya badouane, bato bazo mériter neti ba action concrète pour les Beaucoup d'exonération na besoin. Ba exonération to wana ngote biso faut tokende koteka ba biloko na biso ya mike mike po tofuta badouane. Mais bato baza na mbongo ebele. Atako Bible elobaki: "On ôtera chez ceux qui n'ont pas pour donner à ceux qui ont." Mais quand même, car bato baza ba riche et puis baza ba commerçant, des politiciens commerçants, des hommes d'affaires oyo toyebi baza na mbongo ebele, bazala exonéré. Jamal aza exonéré. Babi Balukuna, ovandi trop na poto, rendez-vous 2023 pour l'élection. Ngai, élection na prépare yango tous les jours, c'est-à-dire navivaka na population tous les jours. Oyo tozomona population, tovivaka na bango tous les jours, tokufaka nzala ensemble, tokolonga mpe baélection kaka ensemble. Voilà, émission esili. Mot de la fin par rapport à Action concrète pour le Congo na baye baso bazotala biso sikoyo mpe batali biso. Na bo bazotala biso, merci ndenge bozwi temps ya kotala biso. Merci mingi mpona courage mpe attention mpe apport oyo bokomema na projet oyo totie na mesa ya bana na biso batanga dans de bonnes conditions, bazala na esika bakokende kopuiser intelligence, c'est-à-dire mwa balivre, bibliothèque ezala. Vraiment merci na bino oyo bokocomprendre que il faut bosoutenir biso. Toza wana mpona bino et on va faire ce qui peut aider notre pays. Merci. Alors, pour contacter Action concrète pour le Congo, adresse, numéro de téléphone? Un numéro de téléphone qui a Adresse d'abord. Adresse 28 avenue Mayulu, commune de Mont-Ngafula. Concrète pour le Congo. Bolandi un politique, bolandi malamu oyo baza na besoin koadhérer na Action concrète pour le Congo. Apesa adresse, apesi mpe na numéro ya téléphone. Botikala malamu nde tokutana bino mbala ya nsima.